na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Papa Thomas Lukau azalaki tata na biso. Azalaki nganga nzambe. Pasteur. Lengi pasteur munene. Papa Stitangu wana Papa Simoki Mbangu azalaka kusala musala bango bazalaki ba choriste na tango wana. Na 1921. Bongo tango bakangaka Papa Simoki Mbangu ya solo bakomaka tina Mbanza Ngungu. Bakomaka kuna bakendaka. Mais lokola tata Simoki Mbangu amonaka bango zongisaki bango le bozonga. Bino bozonga. Bino bokokanga mate bozonga. Bino nde bato bokopanza sango na mokili mobimba. Bozonga. Bango bazongaka na bamboka. Kasi pe balembaki te bazalaki kaka kosambela. Tango wana bayena na Kishasa te. Ukawalulendo tambolaki bamboka ebele ukawalulendo. Mais na suka nango na tango ezako tambola na bandako mususu bolingo ezalaka te. Koswana na kobunda. Ekimaka eyaka na kimbonza epa ya tata. Ezako linga isika kimi ezali. Tongo akomaki epa ya tata Thomas Lukau ukawalulendo evandaki kuna libela. Na mboka kimbonza na kimbonza. Evandaki kuna libela. Ti lokola bazalaki bato bolingo kimia evandaki kaka kuna. Bambula lokola tozabana mike toyebaki bambula esalaki te. Mena tango wana bayaki kozwa nkawalulendo wana toyebi te soki yango moko tango lingomba bimi deja toyebi te soki ekendeki yango moko soki pe bayaka kozwa nkawalulendo toyebi te me evandaka na ndako ya tata Thomas Lukau bambula ebele. Biso tomonaka yango te po tozalaka tango wana tozaka bana mike tobotamaka te me lisolo wana ndenge bazali koloba yango nde tozali koyoka yango. Na carte ya papa Fumwalongo liangenda kuntima. Papa Thomas Lukau mutu apesaka ye carte ya lingomba. Tango wana alobi na kozwa carte na ngai me mutu akopesa nga carte tata ayebisi ngai nano te. Tango bazongaki na bandako baki kolala tango ayaki ndaka nzambe koti ali aye koloba bapesi nga kombo ekopesa ngai carte tata Thomas Lukau ekopesa ngai carte ndeye mutasalaka ceremony nyonso ya papa Mfumwalongo pona carte. Mwana ne moko atikala awa kombo na ye mama Luwoso. Tango akomi alongoli kazaki ezalaki na ye atie likolo nzeta safu. Donc na mwa étape moko ya safu. Metango ayoki mungongo euti likolo elobi ke tata Simoniki Mbangu tuka muhunu kiki vutuka kuna nkamba kisalukia kukianza kimanisi ndabantika kisalukia kukianzani. Amibandela kikutute alongoli kakazaki. Oyo bazalaki ne awutaki ngombe kinsuka nele no je ne sais pas. Alongwe kaka mbala moko azongi abi omek tata Simoniki Mbangu kita kuenela nivo ngele mfumu bukatele ya vutuka nzaki. Ba comprena kite azongi tango azonga kinkamba et directement abandi makamusi na ye abandi makamusi na ye. Alors soki ngai na lakisi place oyo ngai te mutu na milakisaki mais à partir ba papa di kwenda ye azalaki nkole bango bazako bomba mana matiti pona kokeno ko sambela na ba mama mwilu tout consort donc ba tata di kwenda ba yebi très bien tata di kwenda baboti ye epai ya tata bien seke mama na ye malutalakio. Donc peut-être témoignage on a kopesa bino na lakisi awa ngai teme ba mikolo ba lakisa biso. En face ne totelemi awa ndako moko eza aya munene ezali ndako ya koko na ngai abota tata na ngai ezali koko pota. Pota ye ayebi ayebaki très bien histoire ya papa Simoki Mbangu. Soki nga na solo baboye donc place oyo bango nde bango balakisaki biso nde toza boye même église oto o ekweya wana batika yango me esila te mais tanga na yeko zwa kibukonzi na nga ya mboka na keye pa papa na expliquer papa na bi papa avant na sala il faut na tongisa liboso église papa tuni ngai olingi kaka église na bi papa ingeta papa mbenza azongiselaki nga 3 fois. Alors nakenda ikuna papa pesinga inzela ko sala na osala église wana sike komi na niveau sikoyo totole église wana. Bakenda ko landa ina nkamba ke papa kiza kizifula mwana ufuidi muna kimbonza. Metangu batindi ba chef de famille na bango kuna bakende ko landa papa Simoki Mbangu
tant bakomi na descendre na nzela babenga place mo babenga nzenga tant bakomi wana yekolo ya ibembe abetani libaku tant abetani libaku alobi kutu takwenda nkutu keti tata Simon Kimbangu kalenda ni fula wo mwana ko papa Simon Kimbangu a partir en Kamba amoni ke déjà ke batwana batie lukatukusu azwa dra apesa bango yalvo luenda lunazi kauna mwa ebembe wana papa Simon Kimbangu ayaku ko lamusa yango te pona to simbaki déjà nani oyo inquiétude moko ezalaki na biso na sa motema to bandi na tata Mizele tata Izemba tata Pota to mati to yesiko oyo to komi na papa Ndangi to komi wana ndako ya papa Ntona na en face comme ça na ndako ya papa Fukianzwao to mati plus loin de to komi na ndako ya papa Nsimba ye azalaki ancien chef du village de na yako kutangai to mati en face comme ça to kena kuta tata Bianseke na tata Samuele bango nde en tout cas bango bazako bengama na entourage na biso bato groupe fort na tango na bazo benga groupe fort o ezaki na Nkamba donc papa nde esika groupe nde azako tshela motema mukonzi na bango ezalaki ba papa Kusutiko ba papa Tudo tout comme ça to mati et moi likolo wana to kei na papa Lukemba to zongi en face boye mama moko azalaki susu wana azaki mir ezali mama wa Konama to leki to kei na papa Mudia tata David Mudia azalaki mason ye mutu atonga pona biso oyo tozolobela ya tunungu oyo papa alingi asala susu réflexion sikopo ebuka na kindambo na po oyo mpioka bango bakendaka kosala yango to mati na likolo kuna papa Thomas Lukau asimbi lingomba asimbi makambo ya tata Nzambe ba mikolo kutu bazako soupçonner biso keno beno bana bafi otilwa na mécanique na votu mwini zayu kalanga yeno lufetu kona mazai lutomaza mvoala yo ya lulendo kwa tata Thomas Lukau kutu kwa ikuna ya kala sikoyo mvoala lulendo siko bazako yebisa biso na bikolo keno epa ya papa Thomas Lukau yango nde mais siko babikolo ti bazoko yebisa be likambo na suka kona koloba nini keno bomba na motema koloba na batu te mvoala lulendo oyo toloba na zumbu ya kela ezali kani wana eza kani moko ya pouvoir ya batu ya papa Simon Kimbangu donc yango wana papa Thomas Lukau na mwasi na ye mama Medi basimba ki musala na ndenge nyonso ekoki na kati ya Kimbonza awa donc batu vraiment bazaki nde makasi na makambo wana ezali bango ye papa Thomas Lukau pe azaki su membre na groupe fort kuna nde tozako yoka epa ba mikolo te yangwana Nakakanisi bakonga mwali lobate ndenge basolola ye lobi na bomoni wa ule. Je vais faire des lignes de vérification puisque nous avons fait une part sur pas Lingala, peut-être qu'on n'est pas très bien Lingala. Nous sommes ici, vous êtes ici non au centre de l'accueil des banquiers, mais tous les dimanches. Pour nous allons vous demander de vous lever à tour de rôle pour qu'on puisse vous saluer. L'église à édification, où vous posez la parole de révérend, multiplier au congrégation. Vous expliquez la parole libérée, oui, la histoire. Vous expliquez votre secrétaire général, oui, la histoire. Qui conduit cette église
depuis avant l'indépendance, puisqu'il a quitté le travail, il a cessé de travailler à l'administration le 20 mai 1959 pour s'occuper uniquement du travail de l'église de Papa Simon Kimbangu, qui a commencé son œuvre, vous connaissez très bien l'histoire, le 6 avril 1921. Vous êtes parmi nous, c'est vrai, nous pouvons vous saluer, mais avant cette salutation, je pense qu'il nous revient d'abord de rendre l'honneur aux représentants de cette église de l'unification ici à Kinshasa. Nous avons cité le représentant légal, le révérend Jacques Marion. Pasteur Jacques Marion, Yazali, Mokonzi, na église de l'unification, Awa, na Kinshasa, na Zaïre. Je parle en français. Votre Éminence et chers frères et sœurs, je suis très heureux de venir vous rencontrer et vous saluer aujourd'hui. Je ne sais pas si vous pouvez facilement me considérer comme votre frère, puisque mon père a tué le vôtre. C'est pourquoi je voudrais vous saluer d'une façon, dans notre église, nous voulons offrir notre respect aux anciens et vous faire un salut particulier qui représente en même temps une repentance et en même temps un respect que nous offrons aux aînés et aux parents. Colonie française ya Cameroun. Jacques Marion abotami na mboka Cameroun na Afrika. Jacques Marion lukula bomoni yawa ayebi histoire ya colonisation ya bamindele oyo bayaki na Afrika na makambo bamindele basali na kati ya Afrika toyebi yango pe alobi yango ye moko. Nzoka nde pona ndenge wana atako azali français, atako makambo oyo elekaka na Zaïre to na Congo na tango bakangi tata na biso Kimbangu Simon batie na prison, bazalaki ba belge, bazalaki ba français te, ye français alobi pasi wana nyonso mokumba ya bandeko na ngai bamindele oyo ndenge basali na kati ya Afrika ngai na kozwa yango pe na okende kosala kaka na